Bonsoir, bonsoir. Bonsoir tout le monde. Nazane Sema Komona Bino. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. I love you. Nalingi Bino, Nalingi Bino. Alléluia. Nzamba Lola Pambola Bino. Alléluia. Que mon Dieu vous bénisse abondamment. Alléluia. Vous allez béni. Nzambe Alola Monanga Mona Pe Bino. Alléluia. Nzambe Alola azwa lokumu pour la présence na bino. Toye rendez-vous na ye ali côté ya biso. Nzambe Alola. Alléluia. Bonsoir Noëlla. Bonsoir. Shalom Sandra Malala Sandrine. Refina Momboli. Bonsoir. Papa Dom. Nzamba Pamola yo na Lille. De Konyone Kiaku. Noéline Kitenge, Nzamba Pambola Bino. Nikes Tonge, Nzamba Pambola Bino. Sarah Bokama, que Dieu te bénisse. Marlène Landou, Nzamba Pambola Bino. Shalom Lili Zola. Lionel Kiaku, Nzamba Mona Bino. Christelle Masaki. Shalom. Francisca Suaze Kabata. Shalom. Mireille Matondo, Nzamba Mona Bino. Auguste Bobi le King, Nzamba Mona Bino. Alice Bella, Shalom. Sami Mboma, merci beaucoup, Nzamba Mona yo. Lavrienne Kunga, Nzamba Pambola Bino. Ndeko Dede Ngandu. Exaucé Ngiama, Nzamba Mona yo. Ndeko Janine Madissa, bonsoir. Trésor Mouila, bonsoir. Stratège Akweken, bonsoir. Vous avez déjà partagé la vidéo. Vous avez déjà partagé. Vous avez un peu tôt. Vous avez 30 minutes d'avance. De Konansi Lusamba, bonsoir. Niki la Sage, Shalom. De Koremise Karina, bonsoir. Igete Bizila. Nazana Tana ya kopambola bino ya kopesa bino bambote. Alléluia. Ndeko Sandrine Pemba. Nzamba Mona yo. Yesu ndeko Ernest. Shalom. Tituna le cœur Nzamba Mona bino. Ongala bika. Ndeko Clara Mabis, bonsoir. Kolonanga. Ndeko Elvire Adel. Ndeko Trésor Kayolo le cash. Bonsoir. Ndeko Mathieu Mouela, Shalom. Ndeko Noélie Nozan Hollande, bonsoir. Nazan Esonga Koeba ke Biobananza Meso Kota partout. Dambo c'est Moussoko mon fils. Nzamba Pambola yo. Yesu on a la bika. Résolu en Afrique du Sud. Nzamba Mona Bino, le roi Nzamba za mukuse teza partout na tango. De Colaris, Nzamba Mona Bino. On a la bika. De Kobekeliste, Beke Nzamba Mona yo, kuna na France. Simao Mwanda. Soué, et c'est Kuringai. Judon Timba, bonsoir. Dieu Sassi, bonsoir. Maria, coucou. Karine Koubemba, depuis la France, sois béni aussi. Deko Patson, bonsoir. Trésor Mouila, son excellence. Zamba Pambola Bino. Deko Daniel Kandu. Jili Djonga, Zamba Mona Bino. Na sepeli ke bozawa na bekeliste. Nathalie Lulendo. Eli Grace
Masaki, shalom. Lufwakenda, Lutonadio, Aurélie, shalom. Alléluia. Bozala béni, bino nyonso, alléluia. Zambo nga na bonde la rabutu pe moi, apambola bino. Parce que le bina nga Sylvie na tiem na munoko na yo, oyo ko pambwama. Alléluia. Bozala béni au nom de Jésus-Christ. Démocrate à Kwakatina, shalom. Soyez bénis au nom puissant de Jésus-Christ. Kolo Yesue, tango nyonso. Kolo Yesue, tango nyonso. Nabo umbwe, alléluia. Solange, Nzamba longo libiso na bo umbu, ndeko Alberto, Nzamba za malamu. Ndeko Dembo Ngwani Niwa, Nzamba pambola bino. Marlène là nous pambo au nom de Jésus-Christ. Gisman Zambizola, pambolama, soyez bénis au nom puissant de Jésus-Christ. Tango nyonso. Ndeko Mimo de Panama, bozala béni na kombo na Yesu Masia. Gertrude de Thérèse Mbemba, sois béni au nom de Jésus. Solange Bouete Tangazol, shalom. Papa, Dali Madiala, Pambolama, Mireille Mounangi, salut Pambolama, Marie-Jeanne Kooto, bozala béni, alléluia. Christine Christen, Zamba Pambola Yope, alléluia, alléluia. Ndeko Ibro Kimvula, Nzamba Pambola Bino, alléluia. Bozala béni, tozo continue na koluwe Nzambe. Le temps bandoro soba kota peto banda matea na biso. Edouard ya la bo pambola mana komo na Yesu Masia. Grâce sur grâce, pambola ma au nom de Jésus. Deko Nats, pambola ma. Bo pambola mi bino ba nyoso bo koti na kati na ligne o. Bo pambola mi au nom de Jésus. Naza na assurance wana ke Nzamba pamboli bino. Nzambe nanga apamboli bino. Bon, on a déjà observé tout autour de bino ba bénédiction na domaine aye. Boko bona lobo kwa Nzambe au nom de Jésus-Christ. Maloba ya bomo. Deko Junior ndakiza ndaka pambwama. Mifibi tu pambwama au nom de Jésus. Kuna na Bloomington pambwama. Frère de Pido. Alléluia. Le coup maison à Kaipan Nzambo azo pambola biso. Alléluia. Georgette Rukesha. Pambolama. Clémentine Shima. Bozo pambola au nom de Jésus-Christ. Na kombo nes bozo pamboama. Eza blague te eza ma sapote eza ma sekite bozo pamboa au nom de Jésus-Christ. Yande maloba ya bomo. Nasena moyo yo. Yokolo, Lidi Kitoko, pamboama au nom de Jésus-Christ. Ndeko Nadine Lukeni, pamboama. Bo pambolami, Nikes, bo pamboami au nom de Jésus-Christ. Maboko nangezo pela moto, ezali signe ya bénédiction oyo. Nazo ko transférer na bana Nzambe. Alléluia. Moto epeyi na maboko na ngai et saisir bino au nom de Jésus. Alléluia. Nazoka maboko nanga ko trembler na onction. Loboko Nzambe za mokuse te Nzambo asimbinga na tongo oyo. Nzambo asimbinga na après-midi ya lelo. Nzambo asimbinga na poko lelo. Nazoka maboko nanga ko trembler na onction. Onction oyo eza dégager na maboko nanga. Eza na partage na bino na tango na kombo na Yesu. Alléluia. Sengo mananga patela kimia. Ozali nyoso ponanga. Ozali nyoso ponanga. Oh Yesu. Onction oyo eza kokuye na maboko na ngai touche mwana omoko moka koti na kati na nini yo papa. Hallelujah. Obengi biso pona kopambwa. Hallelujah. Onction oyo déverser na maboko oyo papa esimba mutu moko moko aza na kati na page oyo na kombo na Yesu Masia. Hallelujah. Hallelujah. Louise Ebala pambwama. Loboko na yo ekambanga. Kitelanga ye. Loboko na yo ekambanga. Sonde kole. Anastasia Diayandi pambwa au nom de Jésus.
Alléluia. Recevez la bénédiction de Dieu. Alléluia. Nazo senti maboko nanga kopela moto. Alléluia. Boza ko imposer batu maboko. Mais quoi boza nanga awa souplesse te, mais musika bozali nzambe nanga za ko imposer bino maboko. Alléluia. Des fois nzamba itiza nga kabo. Soki na moni moto kopela maboko nanga, to kilo na maboko, ezali signe po nanga ko imposer batu baza pembe nanga maboko. Alléluia. Bekam dikasa bisou. Mama, on est Nzamba salaka. Boza na assurance nzambe wana. Nzamba lobi. Tant toza ko s'approcher na ye. Ton dimaki azali aza ko exister. Pe azo sala ya mine na bomo na biso. Alléluia. Nzamba itiza nga ipe. Nzamba itiza nga pe na ba guérison. Nzamba itiza nga pe na miracle. Alléluia. Bao baleka na ministère nanga baza na ba témoignage ya nzambe oyo apesa nga ministère oyo. Alléluia. Yango na hésitaka te ko imposer batu maboko soki nzambe abi nanga na imposer maboko. Alléluia. Ndenge pe boza wana moto ezopela na maboko nanga onction oyo nazoyoka na maboko oyo ekota na bandako na bino bo sentir na yebite so ozoka mutu pasi banda ko simba mutu na yo ozoka libu pasi wandi ozoka motema pasi partout oza koyoka pasi banda ko imposer maboko na ona kombo na Yesu moto oyo ezobima na maboko oyo moto oyo nazo dégager na maboko oyo esimba yo na kombo na Yesu. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. C'est quoi? Nzambo apesi biso ministère, apesi biso ka ministère à côté à te, ma apesi biso pe ministère à kopambola. Alléluia. Anamai. Anamila nazua kimia. Oya zangi kimia zwa kimia au nom de Jésus. Alléluia. Oya bakasaka. Oh yondoloboko saka baba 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 baba. Alléluia. Oya basanta. Alléluia. Nzambe na bombo. Nzambe ya guérison, nzambe ya miracle, nzambe ya délivrance. Alléluia. Alléluia. Nzambe kende ko toucher mutu moko moko akoti na kati na page oyo. Mutu na mutuna likambu na ye nzambe kende ko visiter ye. Nzambe ba témoigner yo Seigneur, ba témoigner ngati be ba témoigner nzambo apesanga ministère na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Nzambe za malamu. Alléluia. Alléluia. Vraiment, les onction ezalaki déjà au rendez-vous depuis Tobandaki. Alléluia. Nzamba za malamu. Alléluia. Oh ya basanta baba baba baba. Oh yondoloboko saka baba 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 baba. Oh ya bakasaka baba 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 baba. Alléluia. Uka bakasa. Oh nzambe moto o ezopima na maboko na ngai ekende kosala musala na mutu moko moko. Papa yo déverser onction o pona mutu moko Seigneur mon Dieu mon roi. Na yebite nani na likam na nzambe o yoza ko visiter. Alléluia na rendez-vous ya lelo na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Nzamba za bien. Alléluia. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba za bien. Des fois nzamba sel rabiso makambu. Na moment auto yebite na moment auto imaginer te. Mais ce qui quand tu senti présence à Saint-Esprit, ce qui quand tu senti moto na ekopela, c'est que ça na musala moko nzamba ni ko sala. Alléluia. Nzamba za bien. Lelo toko sambela pe moi muke, mais na yebike omoni nzambe na biso azaka na ba moment te ke ono na moment o de nzamba ko pambola na moment o de nzamba ko sala non. Nzambe asala kana temps na ye. Na moment où on a évité ni na ko sala mais déjà il y a zala qu'on a pour ko pambola na évité nani yon dima kaka ke ozu quelque chose de la part de Dieu. Nzamba utiliser ngai pona yo o pambwama. Nzamba utiliser nga po yo ozala béni. Nzamba utiliser nga po yo zo délivrance na kamoko songolo. Na évité problème les nini mais na santé kaka nzambe ko utiliser maboko nanga na santé kaka loboko na nge komi kilo na onction et sengle ki nanga na imposer maboko. Mais na évité loboko nzambe za mokuse te ndeka bozala bandako na bino place bozo landanga bo sentir présence nzambe bo sentir présence à Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Nzamba za bien. Lelo na ye na thème moko to bandi matin na biso bo bandaja ko partager vidéo pour nzambe azwa lokumu pe bande ko mususu ba rejoindre biso. Lelo na ye na thème moko motu ya regarder à Jésus ou bien fixer le regard sur Jésus.
Alléluia. Regardez à Jésus-Christ ou fixez le regard sur Jésus. Wana de thème na biso ya lelo. Na okende moi malembe. Alléluia. Lelo na poni thème oyo pourquoi? Parce que toza na ba problème belé. Alléluia. Ya wana esengé na biso to fixer ba regard na biso sur Jésus-Christ de Nazareth. Total a Yesu Masia. Na yina banana kotuna. Pourquoi tokendaka église? To pourquoi tokendaka esika o ba bengi biso to sambela? Pourquoi tokendaka ko adorer Nzambe? Parce que kokenda biso ko église to kokende ko sambela Nzambe pona batu mususu eza eloko moko neti eza ko paraître indifférent. Pona batu mususu kokenda église to kokende ko sambela eza eloko moko peut-être eza na mutu ya moko te, peut-être eza indifférent pour certaines personnes. Mais et ce n'est que tant que dans l'église ou bien tant que dans kosambela Nzambe to tant to sanganaka esika oyo ba bengi lieu de prière to apportaka oyo ezali ba différentes choses to memaka makambo oyo eza ko concerner biso tant que dans kosambela Nzambe to kendaka na oyo ezali bomo na biso to kendaka na oyo ezali peut-être le ko ezara net ba dimanche souvent ce to dimanche na église to kendaka po to mema semaine na biso na maboko ya Nzambe to memaka oyo ezali ba pensée na biso to memaka oyo ezali ba préoccupation na biso to memaka oyo ezali ba relation na biso to ba souci na biso to ba joie na biso to ba expérience na biso souvent ya onde to memaka na kat église ba dimanche nous to kendaka kosanga na église to memaka ba makambo moko songolo oyo eza ko concerner biso to memaka oyo ezali peut-être poso na biso semaine na biso to memaka oyo ezali ba préoccupation na biso mutu mususu peut-être azana esengo moko boye alobi tikana ke nango epa Nzambe na ke ko témoigner to memaka tam su ba souci to memaka tam su ba joie na biso to memaka ba makambo oyo eza ko concerner biso nde yango pourquoi to kenda ko sambela mais pona batu mususu ba comprendra te pourquoi to kenda na église batu mususu ba comprendra te pourquoi to kenda ko sambela pona batu mususu eza bien pona ye akena ye na bar akena ye peut-être na parc akena ye to na muziki akena ye tant mususu pona peut-être na lieu moko boy mais biso bato to za na Nzambe biso bato o to sepelaka na Nzambe to sepelaka ko kena église non seulement poto ko laksa bilamba na biso non seulement poto ko laksa kitoko na biso non seulement poto ko laksa ba voiture na biso to parquer na mit na ba parking non mais to kendaka po to za na makambo moko songolo oyo ke Nzambe na biso azozwa sens na yango mais ndenge yo kendaka na église toto ba motivation oyo zaka nango pona okene église ezali motivation oyo mutu no sazaka nango te toza ba motivation un peu partagée mususu azokene église peut-être pas sombi voiture à sika à parquer ba mona kaina voiture à sika mususu tamsu po simbi sac mususu po alati lamba sika mususu peut-être po alati sandal à sika mais batu mususu to bazo ke pa Nzambe to na église bazo mema oyo ezali semaine na bango nde na utolo ba aw bazo mema oyo ezali ba souci na bango bazo mema oyo ezali ba expérience na bango bazo mema oyo ezali ba préoccupation na bango bazo mema oyo ezali bomo ina bango nde makambo oyo esenge na biso to mema na kati na église. Alléluia. Mais mutu mususu ayebi na ete pourquoi azo ke na église. Alléluia. Yango lelo anga nazo taisa batuke esenge na biso to fixer misu na biso et pas ya Jésus-Christ. Alors esengeli oyeba motivation nini oye poussaka yo okende liboso Nzambe motivation nini oye poussaka yo okende na église parce que biso sonde to kende na église tozaka na motivation moko te attendez to na kati na page nanga a boye bamsusu ba yepo ba okaliba na Nzambe bamsusu pe bazana ba motivation moko o ezali contraire na volonté ya Nzambe bamsusu ba ye awa pona ko finga to pona ko chola mais mususu pe aye awa zali motivé ayebi ke tant nazoka mama Sylvie kote ya naza ko espérer na Nzambe na ye aza pe Nzambe nanga naza ko espérer ko zwa parole o ezo bana mnoka mama Sylvie ko ute pa Nzambe donc tozaka na ba motivation moko te. Alléluia. Alors nangina talisa biso lelo awake esenge na biso tant tokena na église toyeba ke ezaka na réalité moko oyo tozaka nango kuna oyo totrouva kuna bamsusu baza na réalité moko peut-être psychologique donc ba penser na ye makambo azoleka nango donc eza ba réalité moko oyo
ezana to trouva na quatre église donc na quatre église mutu na mutu azana makamna ye o amema akuna mutu na mutu azana réalité na ye mutu na mutu azana réalité na ye peut-être eza ba relation na ye peut-être ezali réalité moko relationnelle peut-être ezali na réalité moko spirituelle mususu ezana réalité moko peut-être je sais pas psychologique donc mutu na mutu na likambo na ye alléluia alors pona batu mususu rassemblement autoke na kosa na église dimanche to na ba jour ya prière eza nango kaka activité moko simple eza nango kaka réunion moko boye to kenda kaka donc ozomona ke mutu na mutu aza na motivation moko na yote mais esenge to yeba siko biso bato autoke na pa nzambe biso bato autoke na lieu de prière biso bato auto répondra na ba rendez-vous ya prière esenge to tala motivation ni ne poussa biso biso bato oyo toza na nzambe biso bato oyo toza na motivation moko oyo tozolinga kotalisa nzambe oyo nzambe azozwa sens na bavi na biso esengeli to fixe miso na biso epa nzambe tokende na église po to fixe baregard na biso sur Jésus Christ tokende na église to na lieu de prière po totalisa nzambe oyo ezali bomoi na biso oyo ezali bapense na biso oyo ezali bapréoccupation na biso parce que nzambe na biso azozwa sens na bomoi na biso halleluya pour na batu mususu nakenda ngaka en église parce que il faut ka nakenda église eza réunion moko normal mais nata peut tokenda en église eza na batu mususu pas préféré na comme eza dimanche akende na parc akende ko betane bal toi ke na muziki mais biso batu oyo toza na besoin que to fixer ba regard na biso pa nzambe to kenda kana bomoi na biso na ba préoccupation na biso na ba souci na biso yango thème nanga lelo ezali to fixer regard na biso sur Jésus Christ mutu sa kenda en église akenda ko fixer ba regard na sur Jésus Christ te mutu nyonso azo kende église azo kende ko tala Jésus te mutu nyonso te azo partager motivation moko na yo mutu moko te azana na façon oyo zo monela tant ozo kende église ndena otu lo bane bandeli batu musu bazo kende église po ba la sa ba voiture asika na parking po ba tala bilamba sika o ba sombi po ba tala ndeni ba se maquiller po ba tala ndeni ni ba lati mais yo mwana nzambe tant ozo kende église ozo kende po o fixer ba regard na yo sur Jésus Christ yo zo kende église po o tala Jésus Christ po Yesu ayoka yo amona makambo na yo pe azwa sens na makambo yo zo meme na quatre église. Alors, sans plus tarder, Nangito Tanga na Somme 25. Narobanda na ezaka introduction, mais verset na mingi autre kota na katia Matéa, ezali na toujours d'abord Somme 25, mais nako expliquer nako kota na Matéa na ngai na verset 15 à 20. Mais na ebandeli kaka nazo tanga ni bandeli poto eba na verset na Somme 25, vers toi Éternel, je me tourne. En toi, mon Dieu, j'ai mis ma confiance. Ne permets pas que je sois dans la honte et que mes ennemis se réjouissent de mon sort. Aucun de ceux qui s'attendent à toi ne connaîtra jamais la honte. Awa David Azoloba, vers toi, Éternel, je me tourne. En toi, mon Dieu, j'ai mis ma confiance. David a qui confiance n'est pas Nzambé. David a se tourné qui n'est pas Nzambé. David a loba qui est Nzambé. Ne permet pas que je sois dans la honte. Ndeye, peut-être tant que dans l'église, tout tant que dans liboso nzambe, tala makambo ya ke dans pa nzambe. Tant que dans un lieu de prière, tant que dans un rendez-vous ya nzambe, akenda kapo nzambe, pour aza d'abord la confiance en nzambe, akenda kapo asenga na nzambe ke atika ye aza na sonité, akenda kapa nzambe po abonde la nzambe, banguna na ye, basepela na sort na ye. Mais Matthieu Nabiso ezali beaucoup plus na verset 15 à 20. Na verset 15 à 20, Bible Biso, mes yeux sont constamment tournés vers l'Éternel, car c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. Regarde-moi, ô Éternel, et fais-moi grâce, car je suis seul et malheureux. Mon cœur est dans l'angoisse. Délivre-moi de mes tourments. Voici ma misère et ma souffrance. Pardonne-moi tous mes péchés. Oh, vois combien mes ennemis sont en grand nombre et quelle haine violente ils ont pour moi. Protège-moi, délivre-moi, garde-moi de la honte. Je cherche en toi un sûr refuge. Alléluia. Alléluia. Awa tozo mona David
tant azokende liboso ya Nzambe aza ko évoquer to aza ko énumérer ba situation de vie na ye aza ko évoquer ba situation de vie na ye o ezalaki un peu complexe o ezalaki un peu difficile. David aki kotalisa Nzambe ke azaki na ba situation moko difficile a comprendre ki ke na ba situation o yazo le kanango e sengelaki na ye a fixer ba regard na ye pa Nzambe e sengelaki na ye a kende kotalisa Nzambe o ezaki ba problème na ye e sengelaki na ye a kende kotalisa Nzambe ba situation nini o yazaki ko le kanango biso pe sengeli na biso to s'identifier na ba certain aspect oyo David a évoqué pa Nzambe. David a décrire o ezalaki ba situation na yo azali ko leka nango atalaki ke na makambo azo leka nango esengeli na kaka kotala epa Jésus esengeli na kaka ko énumérer makambo na ye epa ya Nzambe mais yo ndeko mwasi ndo mobali tango ozaka na ba problème na yo vers qui otalaka o fixera ba regard na o sur qui et pas ya nani okenda kolobela makam na yo mais a tozomona David akomaki na moment moko boy azali ko passer ba temps difficile na vie na ye makam ezaki sou ko marcher malamu te na vie na ye akomaki na ba difficulté na vie na ye abane ko traverser ba moment moko perplexe ba moment moko bizarre azali ko subir ba situation moko absurde azalaki na ba makambo moko oyo e surprenaki vie na ye. Mais alobaki na ba situation oyo nga na komi nango esengeki nanga kaka na fixer misu nanga to ba regard nanga pa Jésus Christ yango wana nde akendaka liboso ya Nzambe mais ndeko nanga tango yo zaka na ba problème okendaka kotaisa ba problème no pa nani sur qui o fixaka ba regard na yo otailaka nani na ba problème na yo. Tomoni ke esengeli so tant tozo ke l'église tokendaka nde po totala Nzambe tokendaka nde po totalisa Nzambe oyo ezali ba problème na biso tant tokendaka na église tokendaka po tolakisa ba voiture asika te tokendaka te po tolakisa bilamba oyo tolati tokendaka te po totala moninga na alataki nini to asalaki nini mais tokendaka beaucoup plus liboso ya Nzambe na baeglise to na ba réunion de prière po to énuméraka to évokaka oyo ezali ba situation na biso parce que Nzambe na biso yende à cause de sens na bomo na biso pe akopesa solution na ba problème na biso. Alléluia. Et c'est na biso to yeba peut-être sikoyo oza na problème te peut-être sikoyo oza ko traverser na o situation moko ya mabete peut-être dans le passé au traverser qui ba situation moko difficile peut-être un peu dans l'avenir au ko traverser ba moment moko difficile peut-être un peu sikoyo oza ko traverser ba moment moko difficile mais awa tomoni David a énuméré ba problème na ye alobi mes yeux sont constamment toujours vers l'Éternel alobi car c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. C'est-à-dire quoi? David a se senti qui a commis na ba problème, a se senti qui ma konaye ezala qui pris na filet, a se senti qui a kota qui na piège à monguna, a senti qui a commis na besoin de délivrance. Yango no moni awa lobi na ye ko tourner misu na ngepa na Nzambe car c'est lui qui dégage mes filets pris au filet ezali délivrance. David a monaki que délivrance na ye et c'est là que vous te kapa Nzambe yango lobaki na ye na misu na nga tourner vers toi Éternel po yondo ko dégager ma kolonanga na filet. Et ce n'est que tant que tu as makamwezo marché tant que tu kangami tant que tu sentir que tu as un blocage tant que tu sentir que tu comme na makambo tu as traversé ba situation moko difficile et c'est na biso to fixer ba regard na soit pas Nzambe parce que yende mta ko délivrer biso yende mta ko kangola biso. Alléluia. Et c'est na soto yeba quand les choses vont mal alléluia. Et c'est na biso totala to fixer mis ne peut pas Nzambe ezana batu susu nga na kamwaka soki azana ba souci moko alobi te na mela masanga na langwa pona bosa na likambo ezotungisanga ndeko mwasi ndo mobali ozana ba problème moko ozo comprendre te ozana ba situation moko oyo ekomeli na vie na yo olobi o te na mela masanga na mela whisky ndeko nanga okomela whisky okolangwa meta mkwite ko sila makambo ne kozala toujours collé na kati na yo. O tena kena na parc na kena ko tambola oui o kena ko tambola mais tant ko zonga na ndako makambo ne ko za toujours collé pa na yo bato mususu so baza ba problème baza ko luka bango moko ba solution bazo luka bango moko place ni ba kende pona bango kena moment wana so ba kei ba ko zwa bonheur to ba ko zwa soulagement.
Mais à tomoni David na ba problème azaki ko le kanango na mikaratano o azaki nango alobi mes yeux sont tournés vers l'Éternel yende oya ko kangolanga yende oya ko longola makolo nanga o ezali pris na ba filet ndonanga tango yo zaka na ba problème okendaka wapi tango yo ozaka na ba problème okendaka pa nani o fixera ba regard no pa nani mais esenge na biso tozwa exemple à David David azaka muto azaka pe akopambwama. David azaka pe na armée puissante. David azaka na batu tout autour na ye. Azaka pe na ba relation aminene parce que azaka déjà mokonzi. Mais na moment moko boye vie na ye kotaki na ba problème. Na ba moment moko boye akomaki komi bundisama. Na moment moko boye akomaki na oppression. Na ba moment moko boye akomaki na ba menace na pouvoir na ye. Mais ba isi biso ataila ki nzambe, ataila ki bozwi na ye te, ataila ki ba relation oya zaki na ngote, ataila ki armée na ye te. Mais amonaki que la situation ya zai koleka nango esengeli ki na kaka atala miso pa nzambe. Combien tozana bozui, combien tozana bambongo, combien toza kitoko, combien tozana ba relation ya minene. Mais souvent tant tozo kota na ba situation mo difficile, souvent tant tozo traverser ba moment difficile. Yo lobité na ba moment difficile nanga na ko utiliser ba relation nanga na ba moment difficile nanga na ko utiliser ba mbongo o nga na épargnant na ba moment difficile nanga tendeko ba mbongo na we ko kangola yo te ba relation na we ko kangola yo te et c'est to fixer regard na biso sur Jésus Christ. David azaka béni, David azaka mutu apamba te, David azaka na armée, azaka na batu tout autour na ye, azaka na pouvoir. Mais na moment montant amoni makambo ezo lekela ye, alobi ake panza balobi regarde-moi ô Éternel et fais-moi grâce. Asosola ki ke sengele ki nzambe na sala ye grâce. Asosola ki ke nzambe na kota makamu na ye. Asosola ki ke nzambe ne sengele ki akangola ye. Ndeko nanga souvent to bundisa maka ezali ba bituma msusa molili okozo oza na mbongo mais oza leste na mbongo na yo. Oko santi oza kitoko mais ozo mona kitoko ane ozo mona pa batu te sengele comprendre que sengele na yo o tourner regard na opa nzambe po nzambe nde akangola yo. Okomona koza pe na bandako ebele mais na ndako ngo pe moyo la les ate pongi ezate et c'est ngalo comprendre que okomi ko bundisa na force moko ezali contraire na force nzambe. David a compris que babitumba oya akoma ko kuta na ona vie na ye malgré zaki na pouvoir malgré zaki na bozui asosola ki ke sengela ki a fixer ba regard na ye pa nzambe yo taila kanani tango koma na moment difficile. Kokena yo pa nganga te parce que nganga opesa o bozui moko te soki nganga pesa ka bozui esengeli pesa na libota na ye soki nganga asala ka délivrance esengeli ba na komi délivrer ye moko soki nganga asala ka délivrance esengeli ba na ko kangola ba na ye. David a compris que azana pouvoir, azana nyonso, mais makambo bande ko komela ye, et seigneur ki na ye a fixé ba regard na ye pa nzambe. Ndeko nanga tant yo komara na ba problème, tant yo komara na ba situation difficile, ota ela kanani, otiaka confiance na ye pa nani. Alléluia. Mais tozo mona awa, David tant amoni makambo ezo leka bien te alobi. Délivre-moi de mes tourments. Ndeko nanga tant okotaka na ba tourments. Obela kanani otalaka mbongo na yo. David azaki na mbongo azaki kutabozui mais là ramoneki ka komina ba tourment ake pa nzambe alobi délivre-moi de mes tourments alobi vois ma misère et ma souffrance awele ko kidoluka ba force extérieure te ake pa nzambe alobi vois ma souffrance et ma misère tant yo kotaka na souffrance tant yo komaka na ba misère obela kanani otaila kanani. Awa David azaki mutu abozui koleka azaki pe mutu azaki mutu oyo bibelobi l'homme selon le cœur de Dieu mais asosodaki ke na ba moment wana esenaki a fixer misu na ye pa nzambe yo fixera misu na opa nani. Alléluia. Alléluia. Nzamba za bien souvent esengi na biso tant tozo sangana esengi to tala ke problème na biso esengi na biso ke na opa nzambe. Et c'est que biso toyeba ke mutu akopesa biso solution ezaka nzambe. Tant que na pa nzambe ezali poto oublier na ndeko mwasi ne mobali. Tant ozo kende peut-être komela masango lobite na ba problème nga zango na langwa pona bosana. Mais c'est que biso toyeba ke tant que na pa nzambe to kenda poto bosana makambo na biso te.
tokendaka te po tolekisa moment moko kaka boye ya louange tobini tozongi non tokendaka po tofaire face na baproblème na biso po torelire po totalisa nzambe événement ya makambo oyo biso tozoleka nango po torapele nzambe ke toza na nzambe mosusu te eza kaka ye po torapele nzambe ke ye nde aza papa na biso ye nde aza mokonzi na biso ye nde atinda biso na mokili oyo ezali po totalisa nzambe ke ye nde esengeli azwa solution na baproblème na biso tokendaka na église mpona kotondisa baban te oye mpe na page oyo mpona kosepesanga mama Sylvie te mais oye na page oyo parce que comprendre ke nzambe oyo ngai nazoteya azali nzambe oyo soki tondimeli ye akopesa solution na baproblème na biso ezali question mpona biso tofixe baregard na biso yango nazolinga nayebi te tomoni awa ndenge David a énuméré ba problème n'est pas nzambe et c'est na soto yeba de quelle manière oyo biso to monaka makam na biso et c'est na soto yeba tant to comme na ba problème endroit nini biso to fixera ba regard na biso endroit nini biso to talaka et pas ya nani to kontaka hallelujah et c'est na biso to yeba tant to na ba problème to fixaka ba regard na biso et pas nani de qui oyo biso to retenaka attention na biso tant yo zala ba problème na yo olingaka nani olingaka ko retenir attention à nani olingaka nani asala attention na makam na yo vers qui alléluia ou vers quoi totalaka to ingaka kotala tant to zala ba problème. Et c'est ce que lorsque tu as traversé ma problème, lorsque tu as traversé ma difficulté, tant que tu as perte dans la vie na biso, tant que tu as échec qui se multiplie dans la vie na biso, et c'est na biso, tu as nani tu as fixé ma regard. Lorsque tu as traversé ma moment difficile répété, de ko oza na bozui oza na makambu na yo oza na ma bénédiction na yo mais na moment moko boye oza ko sentir que ozo traverser ba difficulté moko donc ba échec ezo se répéter na vie na yo et c'est le yeba sur qui ozo fixer ba regard na yo vraiment na énumérer makambu ebele awa. Lorsque nous sommes confrontés à des situations oyo toza ko comprendre le sens nango te tant toza confronté na ba situation oyo eza ko dépasser biso o tozo mona ke eza juste te tozo yekela ba situation oyo biso to mériter te makambo comme la biso o sala kanini o fixa ba regard no panani oyebi awa na kati na prière na passage oyo ya nani ya David na ekomona ke David a compris que l'oko moko. Alobi awa total eloko motu alobi. Regarde-moi ô Éternel et fais-moi grâce car je suis seul et malheureux. Mon cœur est dans l'angoisse. Délivre-moi de mes tourments, vois ma misère et ma souffrance. Pardonne-moi tous mes péchés. Na eko comprendre awa et comme na moment moko to e comme ki na moment moko David tangu akoma ki na ba difficulté asumukaki boyebi tant to koma na ba difficulté to sumukaka combien de batu pona ba difficulté na ye pona ba souffrance azo le kanango omona ekomi occasion pona ye asumuka souvent c'est to comme ba difficulté to komi na to koma na haine to koma na amertume pourquoi parce que okomo ta la vie ya baninga ndenge zo marcher ozota ba faire baninga ndenge zo marcher ozota la libaya baninga ndenge zo marcher au moins isko oya yo makambo zo marcher te et poussara yo osumuka mingi to sumu kaka tant tozo mona makambo zo marché te okomi ko tala vie ya muninga ndeni yazo pambwama ndeni ngai te ndeni bana e bazo pambwama ndeni bana ngai te eko pousser yo osumuka yo tango koma na ba situation wana oyebi ke ekoma ba mwa moko osumu kaka okomi motema mabe okomi na kanda okomi na haine contre baninga parce que yo zo komi mona ke makambo na zo marché te. David pe na eko comprendre que ye pas sosola kiango amona ki ka koma ki na ba difficulté amona ki ke makamne ba nesu ko marché te akoma ki na haine ndeko nanga na milieu otozo pousser eza na mutu mususu azo yina yo te po yo salier quelque chose à mabe mais azo yina yo kaka po azo leka na situation moko difficile azo mona solution te na ba problème na ye amoni siko yo zo pambwama amoni siko yo makamne zo ke de liboso. Allez, a commis na haine contre yo, a commis na amertume contre yo, a commis na jalousie contre yo. Batumsu bazo koma jalousie, bazo koma na jalousie. Ezali kaka pona ba situation o bazo le kanango. Mais ezali sumu.
Combien de bateaux oyo a commis la crise, a commis la difficulté, a lingi sous kotia attention na pas sa baningate. Au contraire a commis ko sumuka. Bato mingi ba commis na obiso ba kongo to benga ka keto. A commis na iloko motema be akati po azo mona vie baninga ndenge zo pambwama. Azana pasi moko songolo boye, olie ya fixe mi se panzame mais ya commis motema mabe. Amoyi de bana baninga bazo pambwama, ya e bazo pambwama nanu te a commis motema mabe. David a compris que alobi na passion nga nazo leka nango certainement nazo sumuka pe na ba penser nanga. Yango na lobi awa. Alobi oh combien? Alobi kutu alobi vois ma misère et ma souffrance, pardonne-moi tous mes péchés. David azaki ko traverser ba moment moko difficile. David azaki na ba difficulté. Akoma ki na ba moment moko ba situation moko komela ki e abanda ki ko comprendre ngote. A comprendre que na ba difficulté o azoleka nango abane pe ko sala masumu na kati nango oyebi mingi ba komi lelo mitema mabeka apona ba difficulté o bazoleka nango mingi lelo ba komi ko luka kindoki na kimukolo po na pasi o yazoleka nango mingi ba mususu ba komi ko loba yango ba somba ka kindoki ya ko somba te na somba parce que pasi nga na leki nango nazomona ba mususu azopamba mana ko matandoki bato mususu ka apona difficulté o azana nango akomi ko luka kindoki ya ko luka. Mutu mususu atali kaka makambo nezo marcher sous malamu te. Mutu mususu amoni kaka comme na ba difficulté. Akomi jalouse envers baninga to bana baninga. Mais David a compris que pasi na ye et bande ko tinda ye asumuka. Pasi na ye e koma ko tinda ye aloba mabe pona batu mususu. Pasi na ye e koma ko tinda ye akoma jaloux to akoma na kanda ya Nzambe. Alors peut-être que Nzambo tiki Nzambo bosaninga. Yangwana tanga zotali Nzambe ba passe na ye en même temps zolo Nzambe pardonne mes péchés. Alléluia. Mbala mingi tanto kutana na ba pasi to sumu kaka. Lelo batu musuba komi mitema mabe pourquoi pona pasi. Atali pasi zoleka na Congo, atali pasi zoleka na libota na ye, atali batu musuba zo pambwama. Alobi ngana eko tika bango akoyi motea mabe. Mais ndeko nanga esengelo yeba tango zo kuta na ba passe wana tango comme na be échec répété tango comme na ba difficulté moko tango moni ke makambo zo marché te ndeko nanga ko sa na oti botea mabe pa batute ko koma na yo jaloux te ko koma na yo jalouse te ko ina na yo mutu te ko yuna no batute yo fixé ba regard no ka ke pa Nzambe. David a compris que passo ya komi nango alobi Nzambe na yeka ke pa na yo na moni na komi bloqué quelque part na moni makona nga e komi pris na ba fila banguna nanga Nzambe na yepa na yo o délivrenga yo kanisi soki okomi motea mabe pa mutu to komi ko mabe pona batundo zui solution ba problème na yo au compte oza ko s'afforcer davantage. Mais David a compris que na ba situation oya koma kinango e sengina kina e aluka elongi ya Nzambe lelo batu bazo luka so elongi ya Nzambe te lelo batu ba komi mitema mabe azo ke l'église na komi motea mabe akoma mona lokola ke pasi na ye ezali de pona lipambo ya batu mususu mutu so akomi na keto akomi otala ke difficulté oya za nango abindeni bango bazolianga na zolia te tende konanga. Et c'est que okomi ko mona ke okomi na ba difficulté moko na vie na yo okomi mona ke makambo zo simba su na vie na yo te ndeko luka na Nzambe kokoma no motea mabe te kokoma no ndoki te okoyi po kozala ozana ba mbongo ebele oza pe na bandako ebele be makambo zo marché te kende ko luka Nzambe yo luka nani ko ngate otala ba o jeter o projeter ba sort na yo dikola batu mususu. David azaki béni, azaki l'homme selon le cœur de Dieu, mais akutana ki pe na ba problème, akutana ki na bitumba, akoma ki na moment moko ndeko moi siko kansate que so zo sambela Nzambe, okoko leka ba moment difficile sengi ya na bomo ina yo, mais tango ya na bomo ina yo oyebi Nzambe, fixez ba regard na aussi Jésus-Christ de Nazareth. David azaki l'homme selon le cœur de Dieu, mais akutana ki na ba problème, pouvoir wana zo ki ngo pa Nzambe, mais na moment moko be pouvoir wana pe koma ki menacé. Kokasate ke soki Nzamba pamboli yo monde a ténèbres kotika yo kaka o vanda kaka na kimia non et c'est non yeba ke ata bénédiction ne uti pa Nzambe na moment moko okokomba na ba difficulté na ba moment moko batu bakobundisa yo na moment moko batu bakotungisa kiti na yo mais yo ko bosa te ke o utaki na ngo pa Nzambe kota zongela Nzambe oyo aye akozwa sansa likam na yo batu mususu mabala bazwa Nzambe mutapesa bango. Amoni kaka ke libala ningani abosani ke Nzambe mtapesa ke libala olie azongela ko fixer misu na epa Nzambe ate ko luka ba mandona ate ko luka ba mbikudi ako luka bato batalaka makambo po atalisa makambo pourquoi libala nange zo marcher sous te
Au bon sani que c'est on fixer ma regard sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Et c'est une chose yeba. Tant ma kambe comme la rabiso. Et c'est to fixer ma regard sur Jésus. Ba musu ma kambe comme ba komi mutema makasi. Donc atozo bale makambo alingi kutu koyoka sute. Pourquoi? Parce que makambo na vie nezo marcheté. Pourquoi? Parce que makambo na bala na nezo marcheté la komi motema mabe, a komi na cœur endurci. Alléluia. Ponini azomona pasi moko boy. Ponini parce que makambo na nezo marcheté. Ponini li bala na ye komi na problème. Alobi non ngapi na komi motema mabe te. Babi na biso, tant toto kuta na ba problème, tant ma maison marché te. Total panzambe. Toko maka tenter, tant ma maison marché sous d'abord moi na biso te. Toko maka tenter à kosala mabe, toko maka tenter à koina, toko maka tenter. Évidemment, Congo na pasi lelo. Mais ko tia pasi na ote na ma maison le kana Congo, koloba te ke makam na ngezo simba te parce que Congo zo marché te. Non. Congo déjà et banda ko marché na ngote banda kala. Mais pas si oyo kute na ngo okute na ngo mikolo oyo. Ko tiango na mutu ya Congo te. Tozo de Satan na sona koloba nga na zo bonga te pona un groupe moko songolo. Nga na makam na ngezo simba te parce que boy to komi ko akize batu. Tant to koma na ba pasi to komi ko akize batu. To komi ko akize Congo, to komi ko akize famille, to komi ko akize évidemment tozo bundisa ma pe na monde à ténèbres. Mais yo qu'on s'enfoncer te na ko kanisaka toujours et c'est le fixer mis sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Balobi na biso tant to koma na makambo ebele. Balobi te to ignorer ba problème na biso. Balobi te que to négliger yango mais sengeli to apprendre comment voir ma problème na biso et puis totala to yekola et pas ya nani to ko fixer ma regard na biso. Et c'est tant que ça makambu to yekola ko fixer ma regard na biso sur quelqu'un où est nzambe. Il y a des moments lorsque on vie na yo, il y a des moments lorsque tu lis ta vie et c'est de comprendre que vie na yo et c'est non une petite histoire dans la grande histoire. Vie na yo zo le kanango et c'est non petite histoire. Mais c'est nous comprendre que histoire vie na yo et ça donc ba situation ozo le kanango et ça donc petite histoire dans la grande histoire. So oza na foi. Pas si oza nango lelo ezali te yango ko déterminer vie na yo lobby. Chômage yo oza nango ezali te ndenge yo kozala lobby ou bien ba faire na yo marché te ko kasate ke e ko marché te. Cela dépend de la façon dont tu vois les choses. Et c'est na yo o apprendre comment na vie na yo autrement. Fixer les regards sur Jésus. Et ça dit comment la situation na yo autrement. Alléluia. Ko projeter vie na yo likola batute. Koko mano mutu akanda te. Koko mano na kanda ya batute. Koko mano na kanda ya ba dirigeant mboka te. Koko mano na kanda ya batu o bazo réussir vie na yo te. Situation na dépendre de la façon oh yo moko oza ko mona vie na yo, la façon dont tu vois les choses et c'est que mona makambu na yo autrement. Comment na teke ndongo zo mona passe ko tika la kara bongo. Comment na teke nde ba faire nyo marché te, ba faire na yo ko za la kara bongo non. Comment na teke soki yo za ne sengote lo na libala na yo parce que mutu moko songolo. Comment na teke yaza beni na libala na ye. Yoza liba yoza ba problème okomi na kanda okomi na colère contre bato ba pambwa mina mabala okomi na colère contre bato ba pambwa mina ba faire na bango okomi na colère okomi kaka biso tozo mona pasi bango nde ba mona bisengo te. Vie na yo dépendre na façon oyo lui komona ndeko mwasi ndo mobile esenge na yo lelo zo kanga koteya ozwa vie na yo obanda komona vie na yo autrement. Yango les ali fixer les regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Et c'est lui au moins la vie na yo autrement. Alléluia. Yo comme il y a ko cultiver haine, o comme il y a ko cultiver indifférence pour na échec répété na vie na yo, pour na difficulté ozo le kanango, pour na makambezo le kanalibala na yo, o comme ko cultiver haine, o comme ko cultiver amertume, o comme ko cultiver bangoisse, o comme ko cultiver jalousie. O zagalo na jalousie te mais likola ba pasi o yo kute nango. O bosa ni nzambe, o comme ko cultiver haine, o comme na keto, o comme motema mabe, o ngi ko yoka muta pambo mate, o ngi ko mona muta bonga te, o ngi ko yoka muta bala te, olobi yango ngana ka kotika bango.
mais vie na yo ezo dépendre na façon oyo zo mone lango esenge na yo ko banda lelo o banda ko mona vie na yo autrement yango ndali la kisi fixer les regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Balobi ba problème na yo oyo zo leka nango na kati ya libala na yo na kati ya famille na yo. Balobi te ke o entretenir ango non o ignorer ango pété ko ignorer pété ko za ba problème parce que so ipoza ko ignorer ba problème oyo za nango oza ko ignorer ba situation zo leka nango moyo mona vie na o autrement ko za la te mais senge na yo o yeba problème oyo za nango o énumérer ango pe o memango panza mais pe o bana ko mona vie na yo autrement. Batumsu bazawana ayebi ke aza bloqué ayebi ke makamne zo marché te mais aza ko ignorer ba problème pona yena mela masanga pona yena kende boye na kenanga moziki akomi ko fixer ba regard na ye na ba bar na ba parc na ba misma alors que singe na yo o ignorer ba problème na yo te o yeba ke ba ozwa o comprendre que vie na yo eza ko kena sens o nzamba lingeli yango te mais o kene nango pe pa nzambe ko ignorer ba problème na yo te. Alléluia. Et c'est là où fixer ma regard sur Jésus-Christ. Au banda ko mona makambu na yo autrement. Alléluia. To moni awa na kat na Bible, David azalaka béni. Mais a comprenant ki makambu moko anormal et comme na bon moina. Ndeko mwasi, oza na mandaku, oza na libala, oza na mombongo, oza na vie na yo. Mais tant on va dire ko constater que makambu komi ko kende autrement. Et ba dire ko kende na sens oyo ba ne ko comprendre on te singa na o banda déjà ko fixer ma regard. On songa vers Jésus-Christ de Nazareth. Kokene ko lukangangate parce que tant ozwa ki bénédiction na ngangate mtapesa ki yo. Banda ko mona makambu na yo autrement. Alléluia. Nzamba za bien. Et c'est na biso to banda ko tala de quelle manière. Alléluia. David particulièrement na ndena tangi amona ki makambu na ye d'une autre manière. Alors va quitter nazana mbongo, nazana pouvoir, nazana makambu nyonso, mais makambo de ezo kendela. Te nzambe ngane ko fixer ba regard na ngapa na yo. Pe a comprendre ki ke na ba pasi oyo bane ko komela ye, na bitumba oyo bane ko kuta nango akoma ki ko péché. Ndeko tan yo koma na ba pasi. Okanisara nini? Okoma ka jaloux to jalouse. Et c'est quand on comprend que vous avez passé, ok, nous allons nzambe, pe o senga nzambe pardon. Souvent tant on comment on a un problème, to comment kako sumuka. David a comprendre dans le Seigneur, vois ma misère et ma souffrance, pardonne-moi tous mes péchés. On voit combien mes ennemis sont en grand nombre. Oyebi tangu po koma na ba problème banguna pe bakoma kebele bazana pona ko chola yo bakomi pona ko l'action musapie akanisa kinini ya kanisa ki to ya ko tika ye. David pe tanga mona ki akoma ki menacer na pouvoir na ye tanga mona ki ke makambe koma ko marcher ta koma ba difficulté bani banguna na ye ba bakisa maki nombre. Ndeko sikoyo oza bien oza na problème te batu bazo betolo maboko batu musu bazo féliciter yo et en tout cas to sepelaka na yo to sepelaka na musala na yo ndeko nanga na moment moko kanga boyo kuta na makambo omona nde banguna na yo bakobota na bato yo kanisa ki bazali ko peso ba félicitation tala nde bakobalukela yo tala nde bakoma binemi na yo. David tanga koma ki na difficulté na batu oya bane ko lesa na batu oya bane ko sunga mingi babalukela ki ye pa koma ki na problème yango na kena ki panza balobi nzambe vois ma misère et ma souffrance alobi tande banguna nga bakomi na grand nombre nzambe limbi sangai pe kotika te banguna nanga basepela na soni nanga ndeko mosi ta oza ba problème ko kene ko lukana intervention mutu te yo kene ka pa nzambe akota makambu na yo akangola yo a délivrer yo pe a permettre te bang parce que banguna na yo bakolinga tango okuta na ba problème o kita lisusu plus bas mais yo esengeli o sosolango kotika tana monguna te na mo situation oyo za na ngona nsikoyo bien que mageza na malamu te kolinga te o s'enfoncer banda ko mona situation na yo autrement po banguna na yo bazo occasion ko seka otina suka te pe tant yo zo mona banguna no baza ko se multiplier okomi pe ko sumuka. David a compris que na situation na ye akoma ki pe ko sumuka yango kenda ke pa nzambe abi mon Dieu tala pasi nanga tala mikaratano nanga tala ndenge na komi ko nyokwama tala ndenge bazo bundisa nga mais nzambe tant mususu na makambo onga na komoleka nango na komi motema mabe na komi na keto pasi na ngai na komi ko tshonga na muto batu mususu nzambe limbisa ngai mais ko permettre te banguna nanga baseka ngai tina suka. Alléluia.
lingo bana komona situation na yo autrement kolinga te situation na yo et comme na centre vie na yo donc comme ko vivre kaka par rapport à ba difficulté na yo non bana komona makambu na yo autrement kolinga te vie na yo et comme na centre univers donc vie na yo ba difficulté oleki nango yango ezu espace nyonso na motema na yo tout autour na yo olingi ko mona mutu abonga te olingi ko yoka mutu apamba mate okomi ko tangela batu ngana zo vivre awa ngana ba passion ngana zo mona boye yaza ne sengo pona nini te kosumuka na yo te mbala mingi ntango ozokoma na ba difficulté okomi ko yina bozwi ya baninga okomi ko souhaiter même mabe ekomela baninga pourquoi parce que ozoleka na pasi mais ntango yo zo souhaiter mabe ekomela baninga yo za na situation pasi moyen yo po kangwa meza te au contraire oza ko s'enfoncer mais c'est que autant oza na ba difficulté omona makambu na yo autrement omona makambu na yo autrement omona ke nzambe oya pambolaka akotika yo te batu mususu likola difficulté azo kaba susu ata maite ata biloko akolia oyo alingi suku kaba te naza mate ya moko nazo préparer comment tokoki ko attirer ba bénédiction nzambe na moment ba difficulté na biso batu mususu soki akomi na difficulté alingi suku kaba te non esenge na ba moment difficulté na ba moment oyo zo traverser na oyo ya difficile ya passe to ya oyo zo comprendre te linga osala malamu linga olukelo mbya nzambe haleluya esenge na biso to fixer ba regard na biso sur Jésus Christ tokotanga suna hébreu tokozongela pe awa me tokena suna hébreu tokena hébreu awa pe tokozonga lisusu combien tozo sumuka combien tokomi mitema mabe pona ba difficulté o to kutai nango combien tokomi koloba mabe ya batu pona ba passe na biso tokomi komona ke soki tozana ba passe lelo ezali pona ye pona kingandi pona nani non haleluya na Hébreu 12 na verset 1 Bible biso c'est pourquoi nous aussi qui sommes entourés d'une telle foule de témoins, débarrassons-nous de tout fardeau et du péché qui nous cerne si facilement de tous côtés. Et courons avec endurance le prêve qui nous est proposé. Alléluia. Gardons les yeux fixés sur Jésus qui nous a ouvert les chemins de la foi. Dans Hébreu 12, verset 1. Alléluia. Et là, avoir les yeux sur Jésus-Christ. Avoir les yeux fixés. Et c'est que nabiso, tout le monde doit apprendre comment la vie nabiso autrement. Toute la vie nabiso peut croire na Jésus-Christ. Oyazali initiateur à foi. Yende mutakotali sabiso kebo mo inabiso esuki kaka awate mais tozana venir. Tout le monde kebo mo inabiso ezana kaka une partie de ya petite histoire na kati ya grande histoire. Et c'est que surtout apprendre qu'on fixe ma regard sur Jésus-Christ. Au lieu de cultiver égoïsme, au lieu de cultiver que tu comme victime, il y a battu, toute situation il y a battu. Et c'est que nabiso, to cultiver présence en Zambé, na kachabo mo inabiso. Nzambe nabiso, azan Nzambe nabiso, atika nabiso te. Alléluia. Est-ce que nabiso tous à la conscience que Nzambe azan nabiso? Est-ce que tous à la conscience que Nzambe akotika biso te? Alléluia. Très souvent, toza ko agir ma bé. Très souvent, toza ko réfléchir ma bé. Tokomi ko vivre comme si Nzambe azala rasute. Tokomi ko vivre comme si Yesu akupate asekwate. Alléluia. C'est comme si liwa ya Yesu, dans résurrection ya Yesu, eza na sens te na bomo na biso. Et c'est na biso te ba ke Nzambe na biso azana akotika biso te. Malgré ma situation tozo le kanango, malgré mi karatano tozo le kanango. Toza na ba regard faussé te, toza na ba regard fixé sur Jésus-Christ de Nazareth. Koza na ba regard fixé sur Jésus-Christ, ezali kota la vie na biso autrement. De kota la vie na yo autrement, kota la vie na yo te. Kotia situation na mutu ya batute. Congo, ezana ngona pasi banda kala. Banda biso to botama, to kuta Congo na pasi. To le bateke pasi to zana ngole lelo ezali pona Congo non. Soki tozo umela na kotalaka Congo, soki tozo umela na kozelaka Congo ebonga, tozo lekisa air. Mais c'est que biso to fixer ba regard na so si Jésus, Congo ebonga te. Mona ke
Ceux qui ont fixé ma regard na yo, combien tu vas la Congo bonga. Bamsous bazana ba ngisu ko sale loko te otena zanan Congo bonga. Mais yo zo zelaka Congo bonga vi na yo zo continuer zo le kamikole zo pusana. Banda ko mona vi na yo autrement. Cause la Congo bonga te ba koko na biso bazelaka pe Congo bonga ba kufa pe batika. Alléluia. Mais yo soko za na nzambe na yo, soki yo zo ta makam na yo autrement, nzamba ko bénir yo na ndenge na yo. Jamais bakozwa bozu ya Congo ba ya kotika yango na ba porte ndaku na biso. Mais biso moke sengeli to cultiver présence nzambe na ba faire na biso na makam na biso. Tozana kaka, tozo mona pasi, yango Congo oyo, eko bonga mukoni ndeko nanga. Mukolo Congo eko bonga tansu yo kozala te. Mukolo Congo eko bonga. To ebite ageni yo okoma nango, mais banda komona déjà vi na yo autrement ko banda lelo, cause la Congo bonga te. Ba papa na biso pe ba esperaka Congo bonga. Ba kufa batika biso na bitumbaka ya Congo. Banda komona vi na yo autrement, banda ko fixer ba regard na aussi Jésus. Mingi bazala bazo sa sur le côté, ba komi ko kitiver kaka haine, ba komi ko kitiver kaka jalousie. Tozo zela nanu, baba na nanu biloko tozo mona ke o ba yibi na Congo, ezonga. Yo kasi soki bi ba récupérer biloko tozo ba ke bungi na Congo nde vi na we bongi. Okanisi bongo. Biloko oyo yozo réclamer, biloko ya Congo, bozu ya Congo, bakoya kotikela ngo na ndaku na yo te, okomona ngo pe na misu na yo te. Banda ko cultiver, banda ko mona vi na yo autrement. O vandi wana kaka, o bandi ko raisonner, nga nazo la Congo bonga, nga nazo la nanu, na mona clair, na moni clair te na 100 jours, na moni clair te na 5 chantiers, na moni clair te, o tikala kaka ko mona clair te. O ko kufa ko tikala ko mona clair te. Ozo l'exatan na yo. Mais to linga, to fixer ma regard na biso sur Jésus Christ de Nazareth. Batu bakoya comme on a clair, peut-être na ba génération o ekoyaka, mais yo sikozo sala nini. Lelo za na âge ni, lelo za soki na 40 ans, oza soki na 50 ans. Congo, oyo bonga lobi. Oui, tozo sakola ke Congo bonga. Mais ko bonga lobi te, e ko bonga nango e ko Congo ko bonga. Et c'est que na soto confesser que Congo ko bonga. Mais yo ko vanda ana to kanga maboko na ose la Congo bonga. Banda ko mona na vi na yo autrement. Banda ko cultiver présence nzambe na ba faire na o na bomo ina yo. Alléluia. Oh ba maître ko ya na Congo. Yo ka isi ba maître ko ba na Congo lelo. Alléluia. Ba Congo yo ka isi ba métro e ko banda na Congo lelo. Attention, il va nous tomber à métro lelo. Peut-être qu'on soit biso ba 5 ans, ba 10 ans. Mais maintenant qu'on cultive vie na yo lelo, maintenant qu'on a vie na yo autrement lelo. Lobby eza ya nzambe, cause la lobby te. Qui te dit que tant Congo ko bonga yo rozalawana. Mais biso par la foi, tozo confesser que Congo ko bonga. Effectivement Congo ko bonga au nom de Jésus-Christ. Mais lelo, ozo cultiver na nini. Congo ko bonga na kombo na Yesu Masia. Mais ezali lobby okuna. Mais lelo yozo cultiver nini. Banda komona vi na yo autrement. Banda komona makambo na yo autrement. Banda ko linga ko osenga délivrance, o luka délivrance a vi na yo, o luka délivrance a bomo ina yo. O banda komona vi na yo autrement. Kotika la stationnete, o vandi wana ka komi ko sala ba réunion na sans été, o komi ko sala ba réunion na ba téléphone sur makambo Congo. Banda komona vi na yo autrement. Kende pa nzambe, fixer ba regard na aussi Jésus-Christ de Nazareth. Banda ko talisa ye, o ezali ba souffrance na yo. Banda ko talisa ye, o ezali ba difficulté, o ezali kana ba faire na yo, ba échec répété na yo, makambo na o ezali bloqué. Banda ko talisa ngo pa nzambe, po nzamba kango na yo. Alléluia. David a énuméré qui va souffrance na ye pa nzambe. Tout le monde peut en hébreu babina biso. C'est pourquoi nous aussi qui sommes entourés d'une telle foule de témoins. Babina biso, tout se débarrasser na fardeau. To komi motema mabe Nicolas Passi, to komi na jalousie Nicolas Passi, to komi na haine Nicolas Passi. Bible na biso to se débarrasser. Ma sœur, mon frère, débarrasse-toi de tout fardeau. O komi na haine, o komi d'égoïsme. Pour ma maison marcher te na katina yo, pour ma maison marcher te na mboka. Oza ko s'affoncer davantage. Alléluia.
Souvent, tant aux arana pasi, souvent, tant aux arana bampiaka, tokoma kaba pécheur, tokoma rako ima, tokoma rabatu ako tonga, tokoma rabatu, yako discuter sur vos ya batu. Alléluia. David, awa, tout na 18, na tozongi sous na somme 25. Na baki tozongi lango, tozongi sous na somme 25. Dans Somme 25, dans verset 18, David a dit, vois ma misère et ma souffrance, pardonne-moi tous mes péchés. Tokoma ko sumuka likola ba pasi. Tokoma ko sumuka likola be chèque na biso. Tokoma ko sumuka tant ma maison marché sous malam tel la vie na biso. David a compris que akoma ki ko sumuka pour la difficulté o e komela ki e. Alors dit Seigneur, vois ma misère et ma souffrance et pardonne tous mes péchés. Alléluia. Ce qui toque na hébreu kuna Bible na biso, le péché est toujours là. Les péchés nous entourent. Ndekonanga atatan to pambwa maka. Masumu et entouraka biso. Et beaucoup plus encore tant aux arana ba difficulté, masumu et entouraka biso. Yango ne sengena biso mbala nyonso, tant aux que dépend Nzambe, tant aux ko fixer ba regard sur Jésus Christ. To senga kanzambe amona passe na biso mais akene pe ko limbisa biso parce que les péchés ezaka kawana masumu ezo zinga biso tozo sumuka na maloba tozo sumuka. David a reconnu ça qui alléluia a reconnu ça qui un lien entre masumu passe na ye na masumu. Ndeko moi si obi tant to sumu kaka to créer to komaka na lien moko entre les sumu na ba difficulté na biso. David a reconnu ça qui yango a reconnu ça qui que na ba pasi nanga na ko créer lien moko entre mon péché et mes difficultés. Ndeko moi si ndo mobile tant to komaka na ba pasi to komaka na lien entre ma sumu na ba difficulté. Ndeko nanga, essayez de tailler Nzambe, essayez de cultiver vie na biso autrement, to dépendre na batute, tant yo komara na ba passer au contact sur qui. Essayez de ba Nzambe na biso, nde muta produisaka, le vouloir et le faire na kat na mutu. Okoyi ko compter sur mutu aza na mbongo, mais ce qui Nzamba toucher motema na été, à cause na ba millions, à cause na ba mbongo, mais akoyi ko kabelota incaté. Yo moko d'abord essayez de que ba difficulté oyo za nango makona eza lié na filet. Essayez que oza menacé na milimo chômage, oza menacé na milimo oyo elingi yo avancer te. Oza menacé na milimo oyo elingi te ke batu ba pambola yo. Oza menacé na milimo oyo elingi yo okende liboso te. Bana komona vie na yo autrement. Kobanda lelo essayez bana mona vie na yo autrement. Mona ke na vie na ngana ko pambwama. Mona ke vie na ngeza na kaka petite histoire na kati ya grande histoire. Alléluia. Nzambe na biso bit na yezali ya ko condamner biso te, mais bit nezali ya ko bénir biso, ya ko délivrer biso. Mais c'est que to reconnaître masumu na biso. Na ba moment difficile na biso. Tant to comment na ba difficulté. Tant to comment na ba moment difficile. To sumu kaka na lolenge na lolenge. Vi oyozo le kanango eko suka bongo te. Alléluia. Et c'est nous to reconnaître que eza kaka petite histoire oyo eza na kati ya grande histoire oyo Nzambe abombeli biso. Alléluia. Alléluia. Oyebi batu msusu bakoma ba riche lelo, boyebi ba vie na bango te. So bandu ko betela bino ba vie na bango nde ba leka nango. O mona ke ba souffrance na bango bango ezaki na okara ba réalité à petite histoire dans la grande histoire. Na efsaki bino papa na ngazaki commerçant. Papa na ye azaki pe commerçant mais azaki pe gérant ya ba mindele na ba magasin kitambo. Toyebi na ba moment na kala magasin kitambo ezaki propriété ya ba belge. Koko na biso azaka gérant ya ba belge mais azalaka pe commerçant. Papa nanga pe a hérité commerce et pas papa na ye. Mais pour comme commerçant munene aleka ki pe na ba difficulté. Oyebi ke nga papa nanga yi ateka ba cigarette. Papa nanga teka ba tango papa nanga azwaki nga nazara mwana liboso te nazara mwana mibale. Ya nanga onga na landa za mwana mobali akufaka déjà leto zara bana mike. Na masolo papa nanga betelanga to mama nanga betelanga abandaka commerce na ye tango azwaka zemi nanga. Mais papa na ya zara pe na mwa magasin na ye na oya wana. Mais papa nanga
po akoma oya zalaki po akende kokufa na niveau oya kufelaki na bozwi na ye abandaka na situation moko ezalaka pe difficile alekanaka pe na ba difficulté mais abandaki kozwa vie na ye autrement akomprenaka ke non nga na kotikala boye te il faut nazala mutu munene. Papa nanga azaka pe na miziki na kati na ye. Papa nanga azaka pe kobeta guitare. Papa nanga azaka pe na studio, azaka pe koteka ba disque. Nazoyi basusu na bomwana nazaka mwana muke édition papa mso azaka édition massive. Donc bozona ke masaki eza na kati. Azaka pe kobeta guitare. Naza pe na ba photo msusu nazoka ya papa na biso abanda kobeta guitare. Donc papa na biso alukaka vie na ye na ba façon ebele. Akotaka na commerce amekaka pe kobeta guitare. Parce que azali komona vie na ye autrement alobaka ke vie na ye kosuka kaka wana te papa nanga azala koteka ba cigarette libosa lupangu na bango tango bazaka na famille na bango mama oya botanga na zemi nanga banda koteka mapa mama nanga papa nanga zwi bozwita nga na botamaki mais abandaka kaka kozala sacramento ndenge azalaka te azalaka na ba situation oyo alekana kaka ngo mama nanga banda koteka mapa papa nanga banda koteka bato bayebi papa nanga na kitambo bayebi ke papa na biso azaka na édition massive azaka koteka ba disque abanda pe koluka kobeta guitare mais amonaka vie na ye autrement accentuaki vie na ye te atikaki na komona vie na ye na lolenge ezalaki te amonaki vie na ye autrement abande kobake ngafo nazala commerçant munene ngafo nazala mutu munene akomaki siko kocultive vie na ye na lolenge oyo alingaki azalela mais bapasi mpe ezalaka na Congo azalaka mpe na badifficulté na famille na bango yango esalaki papa na biso aka okoma grand commerçant soki ezalaka na bagrand commerçant minene na Congo bazalaka 10 papa nanga azalaka parmi les 10 mais awuti na koteka basigarette azalaka meme kokende kozwa bamabanga bakayasi na chanik koya koteka liboso ndako ya papa na bango mais papa bango azali cultiver commerce donc esengeli oyeba ke difficulté ozoleka nango banda komona vie na yo autrement azala na foi na Nzambe lelo na yo eza lobi na yo te kokoma no na keto te kokoma no koyina batu te kobana na yo komona te ke pasi na yo eza likola batu moko songolo ke soki yo ozobonga te parce que bango babonga yango yo ozobonga te non vie na yo ezodépendre na façon oyo ozomonela ngo mobali nanga mpe amona pasi na siège ngai na lingai na mobali nanga nakuta bango balalaka mbetu moko bango nyonso bafinanaka na mbetu Marie Paul Jibe Piana nani bango nyonso bazalaka kolala mbetu moko na siège mobali nanga mpe aendure leo tokoloba ke réalité ya passé na ye ezalaki nango kaka une petite histoire dans la grande histoire lelo ozolala na se lelo ozofinana na mbetu na mutu me banda dia kocultive présence Nzambe na kati na yo mona ke Nzambe oyo aza initiateur a foi mona ke Nzambe apambolaka akopambola yo ko se limiter te kokoma no motema mabete pona situation ozoleka nango lelo oza kofrener vie na yo linga kutu na situation ozoleka nango banda kosala malamu banda kopambola bozwi ya baninga banda kosepela bozwi boninga po yo pe pambwama okende liboso. Hallelujah. Hallelujah. Lelo bato mususu azola na salon azola na kiti to ba échec na commerce na ye akomi motema mabe kokoma no motema mabe te fixer ba regard na aussi Jésus Christ o ayebi vie na yo o ayebi lobi na yo soko tali bato nyonso babonga lelo bato nyonso bazala bozwi lelo bapasa pe ba moment difficulté bapasa pe ba moment difficile bato mususu bazwi pe ba pouvoir lelo bapasa pe na ba moment difficile. Mais cela est dépendant qui n'a pas façon on va dire comment la vie na bango yo mona ka vie na yo ndenge ni na ba moment difficile tant ozo le kana échec qui répété au mona ka vie na yo ndenge nini mais ba vie na biso ah essayer to fixer ba regard na biso sur Jésus Christ to banda komona ba vie na biso autrement mais lelo mingi babosani ke Yesu akufa pour la biso lelo mingi babosani ke Yesu asekwa pour la biso c'est comme si liwa ya Jésus Christ na résurrection ya Jésus Christ et salama na ngote na mokili oyo akomi motema mabe akomi keto akomi koyima ima na bozwi ya batu koyima ima no na bozwi ya batu te mona ke vie na yo eza na kaka petite histoire dans la grande histoire
Pasi na yo e komi centre ya univers na yo. Donc ozo penser sous nelo comme sous te, o komi kanda o komi égoïste, o komi na angoisse, o komi na jalousie parce que ozo ke na ba moment moko difficile. Non. Alléluia. Ah tomoni David azali ko leka na ba moment moko difficile. Alléluia. Mais a fixé qui va regarder sur Jésus-Christ de Nazareth. Ndekonanga ba paso tozo le kanango. To fixé ba regarder sur Jésus-Christ. To te na batute. Alléluia. Au milieu ba tourment na yo, au milieu ba difficulté na yo maman, talela Jésus-Christ. Ko compter na mutute. Alléluia. Alléluia. Et dans la batum sousou, atazo sambela, mais ba penser na ye, eza vers mutu moko boy. Magazo sambela, azon dimanete ke nzamba ko yiko visiter ye, azon ke l'église, azon dimanete ke nzamba pa ko yiko saila ye. Okomika botozo kanga batu bandoki, ba mitema mabe, parce que tozo compter bango ba saila biso quelque chose. Non. Alléluia. Tozo sambela, mais ba penser na biso Tochango Nicolas Batumsus. Mais awa tomoni David akendaki liboso nzambe akekole la pasi na ye asengi pe nzambe pardon akontaki na nzambe ayeba ke nzambe na okangola ye yozo sambela mais misu na yo otie pa nani misu na yo otie nani attention na yo olingi nani attirer attention na yo. Alléluia. Fixez les regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Mona ke nzambe na koki ko kangola yo. Mona ke nzambe na koki ko ya ko répondre na ba besoin na yo. Oui, toza na pasi. Na lelo na ligi kaka ke na yebisa yo ndeko mosi no mazo landanga to banda komona vie na biso autrement. Soki to moni vie na biso autrement, lobi na biso ko sala bien. Makambo tozo le kanango e kokoma na okaka ba expérience e kokoma na okaka ba témoignage o ke desko na église pona ko pesa ba expérience na yo makambo yo leki nango. Alléluia. Bibo kaisi bato yo bazo tamba na mituka lelo babanda na mituka eza na bato mususu bandi ko détailler ba vie na bango bandi ko évoquer yo ba difficulté yo ba kuta nango o kondima te. Mais ba monaka ba vie na bango autrement ndeko nanga yo vandi wana kaka okomi motema mabe okomi na jalousie okomi na haine contre batu okomi na haine contre libota moko songolo okomi na haine contre makambezo le kana mokili oyo non ndeko nanga tozo perdre temps to fixer ba regard na biso sur Jésus-Christ de Nazareth. Ye o ayebi bomo na biso ole kabiso moko. Alléluia. Alléluia. Nzambe na biso aza bien vraiment. Ceux qui n'ont pas de pesa bino ba verset ya makambu o ezota isa biso ke senge to verse to fixer ba regard na sosi Jésus Christ to aussi sa te. Alléluia. Mais ba esi biso tant tozara na difficulté, tant tozara na ba moment souffrance, balobi les péchés constamment tout autour de nous. Mingi tokomi mitema mabe likola ba difficulté, mingi tokomi na ba pasi, tokomi na jalousie, tokomi na haine, likola ba difficulté te. To mema ba pasi na biso pa nzambe, mais to senga pe nzambe a limbisa biso. David a comprenaki ke ba pasi na ye e koma ko tinda ya sumuka. Yangana lobaki a lobi kele alobi awa grâce à toi non na to suka na 20. Alobi awa Tozaka na 25. Alobi, mes yeux sont constamment tournés vers l'Éternel, car c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. David a compris que Moutou a délivré, c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. Donc, a compris que ma connaît comment qu'il lié, a compris que comment qu'il bloqué, a compris que comment on a des difficultés. Alléluia. Yangwana lobaki, mes yeux sont tournés constamment vers l'Éternel, car c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. Nzambe nem tarokango la biso. Ndonanga. Et c'est que tu nzambe nem tarokango la biso. Nzambe nem taroya ko répondre biso. Nzambe ndako ya ko secourir biso. Nzambe ndem mutakoya ko changer histoire à vie na biso. Ozo zela Congo ebonga, mais zela Congo ebonga en même temps
Alléluia. Aux hôtels en Zambie. Tous et la Congo et Bonga en fixant nos regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Yo fixera ba regard na sur qui? Ota ya kanani tango koma na ba moment difficile. Total à Jésus-Christ. To fixer ba regard sur Jésus-Christ. Yenda ko ya ko kango la biso, yenda ko sala ke to jouir na bozui. Kongo ko kipe ko bonga lelo, mais qui nous dit que biso to ko bénéficier na bozui wana. To compter na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Nangi to ko kendo bonde la vraiment na suki wana pona lelo, mais nazana ba verset biblique o esenge to bonde la pona ngo. Ba chia biso nzemo mo poto bonde la. Tozo boke go bonde la Nzambe. Leo naza vraiment moi c'est Alléluia. Ceux qui vont se faire dans ma terre, oyo, babezo bégué, ceux qui vont se faire dans ma terre, oyo, boche langa ba jamais pour comprendre que l'ité en Zambé côté. Alléluia. Alléluia. Oui, tozo les canapasi, tozo les canabas difficultés, tozo traverser ba moment moko et ils ont paraître un peu bizarre. Toza ko subir l'injustice, toza ko subir, toza mona ba chose absurde d'abord moi na biso, mais to fixer ba regard na biso sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Yeah, chantez-moi bien. Alléluia. Ba échec qui répétait na bon moi na yo. Quel est l'angle liboso à Yesu? Makamezo simba te na vina yo. Quel est l'angle biso nyo sotozali awa? Oyebi mutu na mutu so oyebi aba na kotangi lo makambazo le kanango. Atanga nde nazo te bino naza pe na ba difficulté nanga, naza pe na ba moment moko boye difficile o pe nazo le kanango, mais nazo kende pa Nzambe, nazo tia kanda likola mutu te, nazo tela mutu te, nazo tela Nzambe. Alléluia. To prier pour na Congo. Congo est mboka na biso esengeli pambwama, esengeli tolia bozu ya Congo, esengeli pe tolia bozu ya bamboka oyo tovandi nango. Mais en fixant les yeux sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tokomi kanda, tokomi na jalousie, tokomi na haine, pour na ba difficulté, tokomi na haine, tokomi na jalousie, pour na ba moment difficile, to de kango non, to fixer ba regard na sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Nzambo aselaki David, Nzambo akangolaki bana Israël na kati na Égypte, aza Nzambe na biso na mwa lelo alingi kokangola biso. Alléluia. Yemba nzembo elongo na ngai. Ata bambonge etelemeli nga Jésus nga nazotaela kaka yo. Yo nde intervention rapide na bomo ina ngai. Nataeli kaka yo Jésus nga na kotaela mutu te na mokili oyo. Po mutu nga na kotalela ye paza na ba difficulté na ye paza na ba problème na ye. Ata soki nazo compter na mutu asunga nga, esengeli natela yo Yesu po yo simba motema mutu wana asunga ngai. Mingi bakomi mitema mabe, mingi bakomi na jalousie na haine, po makambo na bango ezo marché te na place bataille Yesu Masia. Mingi bakomi kofinga batu kaka dans le désordre, ndeko nanga biso oto ebi Nzambe, to kota na biso na distraction kofinga batu te, to teya na biso kaka Nzambe. Alléluia. Mususu soka moni makambu na yo ezo simba ya moni arme oyo esengeli atake yo ya kofinga yo non tango ya zo finga yo aza ko sa foncer na libu davantage yo na Nzambe na yo ozo mata kaka. Alléluia. Yesu ajinanga Yona
Alléluia. Tota la nzambe, to fixer ma regard sur Jésus-Christ. To comme la biso ba jalouté, to comme la biso ba ta ko finga te, to comme la biso ba ta ko tonga te. Pour la difficulté na biso, pour la problème na biso, tota la Yesu Masia, yenda ko s'occuper na ba problème na biso. Alléluia. Alléluia, Seigneur Jésus, on a déjà un rendez-vous. Alléluia, oh Jésus. Yemba nzembo nangai, banda ko sentir présence à Saint-Esprit na kati na yo. Alléluia. Oh Jésus. Oh sala kayambo. Oh Jésus-Christ. Yesu asalaka makambo mutako yo saila yote. Yesu amona kesika batu bakoki komona te. Yesu nda yebi lobi na yo, alobi na yo, vi na yo wana. Ezala kaka petite histoire na kati ya grande histoire. Mona ke yo poko koma mutu munene. Mona ke yo pe bakolobelaka kombo na un jour. Soki bazolobela kombo na bango, yo pe mona ke bakolobela kombo na yo à condition otika ki motema mabe, à condition o bana ko pambola bato ba pambwama. Alléluia, oh Jésus-Christ. Alléluia. Nangina mona o Yesu na bomo inangai. Ndeko mwasi kande tozoka nzembo oyo loba Yesu nangi komona ona bomo inangai. Yesu mona pasi nanga, Yesu mona ba difficulté nanga, vois ma misère et ma souffrance. Pese nzamba pardonner yo. David a lobi Seigneur, vois ma misère et ma souffrance et pardonne tous mes péchés. Ozotalisa nzambe bapasi na yo, ozosenga mpe nzamba limbisa yo na kombo na Yesu bondela kaka na nzembo nde tozoyoka ngo. Oh Seigneur, mona pasi na ngai, mona ba difficulté na ngai, mona beshek a vie na ngai, pe olimbisa ngai papa. Mbala mingi na sumu kaka, tangu na mona makambo na nga kotambola malamu te, tangu na mona ka beshek répété na vie na nga, tangu na mona ka beshek répété na ba faire na nga, nzambe na sumu kaka. Parfois na lobaka mabe, na lobaka ke nzambe yo lingi ngai te, mais lelo na sosoli David attirer attention dans lelo parce qu'il y a une manière moko particulière ya komona ba souffrance na ye ayake pai na yo alobaki nzambe mona ba passe nanga pe pardonner nga ngai pe nzambe na ye liboso na yo mona ba passe nanga limbisa masumu na ngai tangu nazaka na ba passe na sumu kaka nzambe yo kanga mawa au nom puissant de Jésus-Christ. Tozo continuer ko bondela, tozo continuer ko prier. Kaka na nzembo oyo. Peut-être son qui t'a monké. Alléluia. Ndeko moi si bondela. Nzambo asala ki David aza le même Dieu. Hier azalaki nzambe, aujourd'hui aza nzambe, lobi pa kozala nzambe. Alléluia. Alléluia. Amen. Toke na Deutéronome 33 verset 27 tozo sambe na nzambe. Kaka na nzembo oyo. Bible si biso na Deutéronome 33 verset 27. Le Dieu d'éternité est un refuge. Il est depuis toujours un soutien ici-bas. Ndeko nanga banda ko bondela nzambe. Nzambe na biso Dieu d'éternité azali refuge pona yo, azali refuge pona libota na yo, batu bazo bundisa yo, batu bazo lukela o mabe, loba nzambe yo ndoza refuge pona nga, depuis toujours ozala refuge nanga, depuis toujours ozala soutien nanga, na moya lelo na ye na bomo inanga na maboko na yo, na ye na bana nanga na maboko na yo, nzambe batela biso ko permettre teto sumuka na kombo na yeso bondela nzambe. Alléluia. Tobondeli na Deutéronome 33 verset 27. Tozo continuer nzembo, tozo continuer ko bondela nzambe. Nzembo muke mata, toza déjà la prière na biso to bandaki déjà. Amen. Alléluia. Oh Yesu Masia. Toza na nzambe mosusu te kaka yo. Yo ndo ebi bomo ina biso. Le passé na biso tozalaki na yo. Lelo pe toza na yo.
lobi pe tokozala na yo. Alléluia. Tosenga loboko nzambe na vie na biso. Tosenga loboko nzambe na mboka na biso. Mutako kangola mboka na biso ezali kaka Congo. Mutako sala ke yo jouir na bozu ya Congo ezali kaka nzambe. Alléluia. Nzambe nga na fixe ba regard na nga sur yo. Na tayeli bakonzi ya mboka na biso te. Na tayeli kaka yo nzambe. Alléluia. Mbala mingi tozo tayela batu. Tozo zala desi. Mbala mingi tozo tayela batu. Tozo sumuka. Mais mbala mingi tozo tayela nzambe. Tozo pambwama. Fixons nos regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Regardez à Jésus-Christ de Nazareth. Regardons à Jésus. Côté la moutoute. Pour que tu jouisses dans ma bénédiction en boka na yo, il te faut regarder à Jésus-Christ de Nazareth. Fixe les regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Le monde nous déçoit. Tout le monde peut te décevoir, mais jamais Jésus-Christ pourrait te décevoir. Alléluia. Totangi na Somme 46. Na Somme 46 verset 1 tina 3 Bible lobi. Tokitisi moi son mouke. Bible lobi. Dieu est pour nous un rempart, il est un refuge, un secours toujours offert lorsqu'elle surviendra la détresse. Notre Dieu est notre secours, toujours offert lorsqu'elle survient la détresse. Tu dois savoir que lorsqu'elle survient la détresse, Jésus-Christ est notre secours. Jésus-Christ est ton secours. Lorsque survient la détresse, bela nzambe wana za la secours na osikoyo tozo sambela na nzaya na nzembo oyo loba nzambe yo nde secours nanga na moment ya détresse, na moment ba difficulté, na ba moment difficile. Tant nazo mona béché qui répété na bomo inanga ya ba faire nanga nzambe yo nde secours nangai. Alléluia. À partir d'aujourd'hui, je vais fixer mes regards sur toi, Jésus-Christ de Nazareth. Car j'ai compris une chose, que c'est toi qui es mon secours. Alléluia. Oh, Yesu, nga nataleli yo. Yesu, yon de secours nanga. Yesu, yon de secours à Congo. Secours à Congo, que vous te paye na yo, Jésus. Mon sous azalité. En dehors de toi, il n'y a pas d'autre Dieu, Seigneur. Avant toi, il n'y avait pas d'autre Dieu, Seigneur. Il n'y a que toi, Seigneur. Yesu yondo zabo moinanga. Ma vie dépend de toi. Ma vie n'est qu'une petite histoire dans la grande histoire. Seigneur mon Dieu, Nata Elion Zambé. Zala na kati ya libota nanga. Zala na kati ya bomo inanga. Je te mets au centre de ma vie, Seigneur mon Dieu, mon roi. Alléluia. Ah, Yesu nga na taleli yo. Totika yi na verset moko pour te clôturer. Il nous reste que 7 versets pour clôturer. Ezanga na mutu moko ya kufela kingai. Ezana mutu moko ya kufa kipona Congo. Ezana mutu moko. Il y a qu'une seule personne qui a accepté la mort sur la croix pour te délivrer, pour délivrer ton pays, pour délivrer ta famille, pour délivrer ton foyer. Alléluia. Et Seigneur n'a yo fixé. Regarde na yo sérieux. Fixe ton regard sur Jésus-Christ de Nazareth. Ezali sena moto moko oya tumbela kinga. Papa nanga kufela kinga ite, mama nanga kufela kinga ite. Ezanga kayo Yesu okufa kipona ngai. Tu as accepté la mort sur la croix pour me délivrer, pour me bénir. Yo Yesu nanga okufela kinga na epulusu. Totikali na verset moko ya suka tokotanga na Job
Job 11, le dernier verset, c'est dans Job 11, verset 17. Et nous allons clôturer par là. Dans Job 11, dans verset 17, Bible et lobby, tozo kitsa moi musique poto yoka verset oyo. Job 11, verset 17, la Bible dit, ta vie sera plus claire que le soleil en plein midi. L'obscurité luira comme une aurore. Tu reprendras confiance car l'espoir renaîtra. Et tu regarderas autour de toi, tu verras tout à fait tranquille, tu vivras tout à fait tranquille. Alléluia. Tobete lanzambe maboko. Acclamons pour notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bible biso awa. Ta vie sera claire, ta vie sera plus claire que le soleil en plein midi. Yo oyo taleli nzambe, yo oyo fixé ba regard aussi Jésus-Christ. Vie na yo ekozala sous le lengo moko ezalité. Ta vie sera plus claire que le soleil. Yo oyo zo talela nzambe, toi qui comptes sur l'Éternel, ta vie sera plus claire que le soleil. Vie na yo ekozala plus claire. Tu vivras, alléluia, la tranquillité de Dieu tout autour de toi. Parce que tu as fixé tes regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tosenga nzambe. Apambola bomo inabiso na mokona lelo. Seigneur de tout puissant, pambola ba no na mokona lelo. Pambola ba tu na yo nyonso ba yokili loba oyo. Tika ete vie na bango ko banda lelo et comme plus clair parce que bango ba zui décision, ils ont pris la décision de fixer leur regard sur toi. Seigneur, bénis leur vie au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pamboa na onzambe sanjolama. Na kombo la Yesu. Sois béni, Père éternel. Sois exalté. Sois applaudi. Alléluia. Parce qu'on quitte le lot pour la kopambo la biso. Alléluia. Tosi ici pour la mokona lelo. To clôturer wala na mokona lelo. Nzamba pamboli. Nzamba touché. Nzambe a commis secours na mokona lelo. Parce que tu as eu la bonne décision de fixer les regards sur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tozo clôturer nazo pambola, nazo pesa bambote. Dem se maonga pamboama au nom de Jésus, tosilisi. Ta vie sera plus claire que le soleil du midi. Gypsiane pamboama au nom de Jésus. Lili Masaki pambola la kombo na Yesu. Ndeko Kofi Ayao na Washington, sois béni au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Vous étiez nombreux à me suivre à partir de Brésil, France, Belgique, Kinshasa, Afrique du Sud, Washington, Bloomington. Soyez bénis au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na l'île Bopamwama. Soyez bénis au Maroc. Na Zomona, vous étiez nombreux à me suivre aussi à partir de je sais pas, de Kinshasa, Bopamwama, Bopambolama. Bozabino sont bénis au nom de Jésus-Christ. C'est en Allemagne, soyez bénis. Alléluia. Ici même aux États-Unis, soyez bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bopambouama, na North Carolina, Bopambouama na Brésil, soyez bénis na Brésil, soyez bénis na France, soyez bénis au Congo, soyez bénis dans toutes les provinces du Congo. Vous allez bénis au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Papi voula pambouama na libota na yo, Zamba Congo pambouama, Sami Kousomiki na pambouama, Bekame pambouama. Alléluia. Maintenant je vais passer au communiqué. Depuis voilà mboka ni nazo mona drapeau États-Unis, oui bo pamba au nom de Jésus. Nazo le kanaba communiqué. Les rendez-vous prochains ils a pris pour na dimanche comme d'habitude et puis lobby jeudi toza na prière na biso na groupe de prière miape bandeko baza adhérer kuna vraiment beaucoup ta lobby jeudi toza na prière bon libisanga il y a beaucoup de gens oyo ba salenga ba demande d'adhésion. Je n'ai pas eu le temps ya ko adhérer bino, vraiment veuillez me pardonner na ko zwa temps ya ko tanga bino pe ko identifier bino pour na côté na groupe de prière pour na lobby jeudi et puis rendez-vous pour les mamans ezali vendredi. Vraiment
Bon inviter ba maman, les mamans de Jésus-Christ, ba maman oh bangi kozala visé, ba maman oh bangi kozala béni. Notre rendez-vous est pris pour ce vendredi à la même heure, donc na 13h comme l'autre fois. Vendredi tous na réunion ba maman na kombo na Esmasia, bozala béni, na lingi bino, I love you, na lingi bino so much, na tiki bino, alléluia.